Mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, je vous salue depuis Kika Sportif. C'est bien moi votre présentatrice Dorcas Sow. Nous sommes arrivés à notre rendez-vous hebdomadaire nommé Elou. Ensemble, nous allons découvrir notre invité de ce soir. Restez branchés sur Kika Sportif. Fidèles internautes, voici notre invitée de ce soir, une dame de marque, respectueuse, la diaconesse responsable de l'AFMNM de la paroisse de Calgary, nommée la diaconesse Mireille Conquesta Gomge. Une femme mariée à prédicateur d'Isolé Ngoma Gomge. Veut dire Mokondi à ma maman. Nakomo nakole maman Kimia. Kimia maman. Bonne santé. Na kombo na nkolo Yahweh, santé eza bien na lisungi na Yahweh. Donc c'est avec elle tokolekisama kusala biso ya journée ya lelo. Mama obongiseli biso nini mpona elibu ya lelo? Na kombo na nkolo Yahweh, lelo toza na recette na biso eza ya loso ya crevette. Tokolela yango pembeni na mipanzi batumba. C'est bon. Na yango mama te présenter yo tablier na biso lata pour na kata hygiène. Merci beaucoup vraiment. Na lati yango pour na Kika Sport. C'est bon. Ezaka makambo ya pro. C'est bon. Na mona te. En tout cas. Namba liboso na chaîne oyo. C'est bon. Félicitations. Merci maman. Maman. C'est bon. Maman okoki ko présenter biso biloko bongisi pour na elibu na biso lelo. C'est bon, on a comme on a kolo Yahweh, tozali na crevette. Oh, tokotia na loso na biso. Pona loso na kotia ndembi, ndambu. Na kozala na posa ya matungulu na ai na konika ngo ndambu na tomate moko. Wana pona loso na biso. Na kotia lisusu ba légumes oyo. Eza ba carottes, ba petits pois na kati ya loso na biso na crevette. C'est bon. Les pembeni tokozala na posa mipandi. Mipandi tokotumba yango mpona kolela loso na biso. C'est bon maman, tokoki kobanda déjà posango. Ok. To sentir déjà banzoma. Ok. Mpona yango nakozala na posa ya nzungu na ngai eza déjà propre. Nazotia huile mpona kosalela déjà loso na biso ya crevette. C'est bon. Pour la huile, pour éviter le cholestérol, on sait la huile de coco. C'est bon. C'est bien pour la santé. Dans autres temps, on a 4 pour notre bandila. Pour ça, la l'eau sur la biso. Ce qui n'a été huile est chauffée. Après, on a posé notre bitungulu, nandembi na ngai. Ce qui est belle, après on a posé un long sauce. Au four, on a mis la huile chauffée. Après, on a mis le blanc, on a mis mais pembe na déjà la maille on a mis pandi. C'est on a la boîte pour éviter la zé. Na ko saucer na ma moto. C'est voilà ta épice. On a eza na nini mo ka bien dans la zéité. Dès la recette de la montre na revend na mipandi ngai atunda kuna huile ezo chauffer. Ce qui prend du moins quelques minutes, ni na ko sokola yango na ko ta épice na ngai. Huile na biso chauffer. Tozotala na matungulu ndambu. Oyo eza mpona loso na biso ya crevette. Tozotala na matungulu. Matungulu na biso tokolanisa yango na ndembi ndambu. Totia mwa ndembi. Après tokobalola nanu esangana. Matungulu na ndembi tosangana nanu. Poko zela mwa mukie mona ke bitungulu ekomo lemba matungulu lembi ndembi pe
ils ont changé moi couleur. Quand on a côté blanc sous, faut ndembi na matungulu vraiment ils a toujours na anini ya kosanga na bien si moté blanc sous. Awa ndembi na biso na matungulu ezobela. Faut mona ke tungulu ekomi déjà kolemba. Nde na ozala posa ai. Siko mama neni koyeba ke tungulu elembi ou bon pona ngai quand même na tsaka lutu. Soko te lutu moni ke tungulu ebukani ekomi déjà pété. Puis en plus le monde a changé déjà forme, mais ça sous la forme bandela quitté. Nde na ozala posa ai nanga. Dans ces locaux pour les fines ba ai et faciliter rapidement pour la cause moyen de tout à la sauce pour la tête l'eau tout à tirer. Oui. Et maman, est-ce qu'ils sont obligés de chaque aïe na l'os ou parce que ils avaient fait belle te bâtir à aïe na l'os ou dit na mon amour la première fois. Ok. Dès que pour l'anga, na taka be piso pour ça et ça be piso mon ça naturel. So côté au sens be piso mon sous ne ko côté mais au terme ça le blanc mon là c'est naturel na côté na aïe na nga litungu na nga et puis ça goût mon sous na l'os na nga ndenge na lingele zali. C'est bon. Et on a préféré na nga ça aïe na nga la taka on ko et puis ça on goût mon sous. C'est bon. On a deux salons aïe, ceux qui aïe ça na bandem na aïe après de tolanti lo mususu. C'est bon. Si vous étape de la design pour le jour là, oui, étape de l'anda. Azota siko yo tomate, na bumalanga moka tomate. Na kokata yango mikie mpona kotia na kati ya ba épices na nga nazosala loso. Soki na tie boye epesa mwa couleur moko boye ya mwa bien ntango loso ezobela. C'est bon. Donc nyonso mpo esanganaka boye ekosala bien si biloko ezobela eza ya kolemba. C'est bon. Après wana nakozala posa ya légume na ngai nazofungola yango mpo natia na kati. Siko to benga kombo ya loso eza loso ya crevette. C'est bon. Pour loso ya légume, tokozala ka légume oyo totie crevette. Crevette eza ndete eloko moko eza likolo ya balégume. C'est bon. Nde nazokalinga balégume na ngai esangana na matungulu na ndembi na tomate na ai na ngai. C'est bon. C'est bon. Ah, nazobalola biloko na ngai natie déjà baépice na ngai nyonso. Nakozala na posa ya muscade ndambu. Nakotia muscade na ngai ndambu na kati ya baépice na ngai kuna mpona loso. Muscade ya poussière. C'est bon. Nazotia ya poussière na kati ya nini na ngai. Épice na ngai ezotoka totoka ensemble na ba ndembi na matungulu ba tomate na ba petit pois nyonso na tie. Namoni ke esangani nde nakozala na posa natia ba crevette na ngai na kati ya nini ya ba légume na ngai. Nazotia ba crevette déjà la chocolat qui ont déjà propre, déjà bien soigné, déjà bien préparé déjà, ça déjà propre, qui ont déjà, et on a fait un ballonnement fort. Comme on a fait des crevettes, on a des légumes, on a des épices, on a la pose à qui manger encore.
nakotia mwa kibe na nga moko na kati ya nini na biso na kati ya balégume na biso mpona etoka ensemble. Mais maman, est-ce que ils ont vraiment obligé de faire la kibe na biloko parce que ils ont abatubele ba déconseiller quand même ils ont biloko na ina ba kokolo. Oui, c'est bon. Na kombo na kola yawe oyo eza mpona loso. Demeza loso na sangisa ba episo yo tina kosala ba crevette dans le goût. Tu as dit que la soupe de ngenge tete comme eza loso ya on a préféré kotango pour ça ka goût ya bien. C'est bon. Les comme blanc na wana so sangani na mozana posa evanda etoka pona crevette ebela bien nde sima to kota loso na biso après. C'est bon. Nde na minute nazo finita blanc na ngai etoka mwandambo. C'est bon. Tosela moi quelques minutes pona esangana susu bien crevette côte avec épices fait bien après na kota loso. À peu près on fait ça en combien de minutes? Bon, pour la esangana, à peu près 3 ou 5 minutes, c'est bon. C'est bon. Mais à part ça, nous allons continuer na mipandi na ngai. Nous boire kamai pour na elongo déjà veille. Malgré wana limite na mama kila donc il faut qu'on na kotala mama ya moto. Na biloko pour na donc ils na moto be rotokisa mukie na mama ya moto wana esunga. Malgré nyonso elongwe. C'est bon. Nde na otona nzungu nga pona nga na tokisaka misuni na nga mwa mukie ndeti mipandi boye na préféré kotokisa mwa ndambo ekoti épice allez après na kotango na four po etumbama. C'est bon. Donc nazosokola yango nano bien esokama mpenza bien comme ça na kotango épice na ngai nde na kotango na moto. Loso na biso yango oyo déjà na sokoli yango mpona ezala propre na préféré kosokola loso nayebi ke loso poto eza nango bien mais nga na préféré kosokola yango mpona ezala sire nde na kotia na kati ya balégume na ngai na bacrevette na ngai mpo esangana. Après kotia loso na ngai na kozwa moyen kobalola mpona loso esangana na biloko na ngai nyonso nasaleli bacrevette matungulu nde awa na koprofite kotia mwa mungu ya mokie na kati ya biloko na ngai. Natie déjà mungu on atiaki mwa kibe yana kokotia mungu ebele kibe mpe ezala na mwa mungu ali nazwi mwa ntan ya kobalola yango bien esangana mpona crevette ekabwana ekende bisika nyonso ezalaka te ekangami place moko po motu soki aserve akozango liboso mbala moko non mpona panza yango mpenza. Après na profiter kotia mwa mai mokie po ezwa ntan ya kotoka. Tokotia mwa mai mokie na kati ya biloko na biso ya loso na biso. Na préféré kotia mai mingi te na loso mpo nalingaka loso nange ezala moko moko. Ezala teke lemba soki olekisi mai na loso ekoma lokola nesi potopoto mais soki eza deja boye ezala bien te ezobela ekobela moko moko etofiniki yango ezwa te ya kokauka. Siko mama eza na bato ebele bazwaka mpo atia mesure il faut azwa kopo sikoyo mesure yango ndenge nini donc tiele oka bitiela. Bon mpona ngai vraiment nazala mesure nde nayebeli deja nayebi deja kolamba loso ndeka natie deja mai na ngai ndambu na kati ya bassin nayebi ke mesure deja ça va na loso na ngai.
C'est vraiment expérimenté. C'est bon, pour que tu bala bayombe. En tout cas. Tu mets ça déjà à l'eau, c'est moko. C'est bon, on a déjà donc bayombe te balakisaki. En tout cas. C'est bon. Sali na bayombe nyonso. Pour éclaircir bandeko, na propos ya loso, na salelaki 3 verres ya loso. Alors on a 3 coupes de maïs pour les moko. Peut-être que tu as un vent qui va me soucier vraiment qui est simbaté, donc on préfère que la saboyer. On a 3 coupes ou 4 coupes de maïs pour les souvenirs loso na les moko. Oui. Merci. Dès que tu rencontres la mipandi na biso, déjà la sopela qui ont déjà mis à moto, dans la personne qui a des pistes na awa et sangana, on a la routine dans l'undembi. Na routine ndembi na kati ya machine na biso. Na routine ndembi ndambu. Après nde na rozana posa ya matungulu pe na kati ya misuni na ngai. Na routine matungulu pour enika pièce na ngai bezala bien. Na préfère konika boye pona soki toki ekota bien. On a préféré qu'on ait biloko na ngai. Na sangisi na ai, eza pe déjà awa. Na tina ai, nipi na za na kota ya piment vert, na kokata yango pour la machine enikama bien. Na kati ba piment na ngai. Ezalaki piment moko na ndambu, nasalelika moko ndambu na tiki. Nde bepiso nazonika na minute oyo mpona tia na kati ya mipandi na biso. Utama mai na machine pour les moyens konika bien. Bon, nous sauté déjà la blender na biso, na rozana posa na branche na tiango déjà nikama pour les moyens kotia na mipandi. Nde tozwa moyen ya kokotisa yango na kati ya tozwa moyen ya kokotisa yango na kati ya mipandi na biso. Na kosopa yango na mipandi tellement eza biloko moko eza ebele mingi mpo nazwa moyen ya kosangisa yango na lutu mpona ekisangana bien na kati ya lutu. Après na rozana posa ya muscade na ngai pona mipandi. Eza mipandi ya kotumba. Na kotiama muscade mokie na kati ya mipandi. Pe toza na bepice na biso ya kotumbela. Na kotia yango mpo esangana esalaka mwa bien na babiloko na biso kotumba. Nazosangisa yango mbala moko. Pour la esangana ntango totoka nde tokozwa moyen ya kotumba biloko na biso na four. Toza lisusu na assaisonnement na biso ya baépice ya misuni nde tokozala na poso ntango mpo etia misuni na biso rouge elio tia tomate na kati ya mosuni. Na préfère kosalela yango mpo etiaka misuni rouge mpe goût. Après na kosangisa biloko na ngai nyonso nakozala na posa mungwa. Na kotia so mungu ndambu po esangana na bepice na nga nyonso. Na kotia mungu po ana tie kibe te. Na misuni pena na linga kotia ba kibe te po na na bepice na nga déjà bien. Oui, ekanga déjà nyonso kina tia ba kibe. Mama ndenge sikotie mungu ba olekisa mote. Non, na comme la ko mesure na teli. Na yebi po za mesure ya misuni oyo. Pona moni ke ja mukeme na kosangisa. Après nde na ko omeka. Oui, on a dos sangisa na no biloko na nganya se kote la pisse bien. Après na ko omeka mungu, so na moni mungu asaba ni na kotika biloko na ngai toka mukie, après na kotia na four. Nazo meka mungu. Pour meka mungu atena kati ça il s'appelle faut meka boye. Vraiment la monde qui ça va te toka jamais au meka. Pone que koti boye, c'est là bien tant les autres toka ko l'équité
ezangi pete mais normal po etoka bien l'épice pe kota bien nalinga pete mungelenga biloko po bato mingi bakoma na batension. Oui nafungoli moto na ngai mpona mosuni nange etoka tokotokisa mwa ndambo po ezwa mwa gu na kati soki obotia mbala moko baebimisa bamakila kotumba mbala moko na evita yango malamu ebimisa makila na kotoka mpona kotumisa na four. Mpe loso na biso ezokauka deja eza deja na forme ezokauka todimine mwa moto mokie mpona elemba ebenda mai malembe mpo ezika te. Oui. Nazotala nanu mipanzi na ngai po etoki deja mingi mpona balola yango bien. Namoni ke mafuta ezobima makila ebimi deja na kati esali bien deja mpona kotumba yango ekozala deja bien. Nasali yango boye parce que soki esali mbala moko osie bepice otumbi otokisi te ezalaka mpe makila mais orke boye makila nango ezobima ezotoka nanu boye eza deja bien. Nakoki kotia nango na four nakosalela nini mpona kotumbela aluminium na ngai mpona kotumba misuni na ngai tellement eza moto moye nabingisa nyonso bo eza te nazotiango moko mpe na classe yango ezwa forme ya bien na kati ya plateau na ngai nazotumbela. Maman, depuis que loso ozotala loso te posi ya loso eza nde c'est bon nakomo nakola me loso deja ebelaki natika yango boye mpona evanda na moto moko ya mokie natiki bamoni deja loso sava yango oyo ebimi moko evanda nango na moto ya mokie ti tokolia yango ezala mwa moto ya bien. epesi nzunga kitoko makasi. Vraiment merci maman. Nazotia mipanzi na ngai kota na four mpona eza moyen ya kotumbama malamu. Napréférera kotokisa yango nde nalobaki teme eza mwa mingi yo nazozwa moyen ya koklase yango mpona ezwa mwa forme bien na kati ezala te mosusu etumbami bien mosusu etumbami bien te. ndenge eza bobakisa yango baépice oubie esuki na okaka? Non, bakisa susu eloko te parce que déjà nyonso eza na kati deja etoki. En plus nazotia mai oyo nazotia yango ndambo mpona etumbisa yango bien donc ekauka te mosuni nango ezala ya kokauka mpenza te mpo soki otiki kaka bongo ezala mpenza ya kokauka mpona kati ya plateau nango ezalaki eloko te. Na préféré kotia yango mwa supu oyo esangisa yango lisusu bien ti ezotumbama epice oyo mpe ezokota lisusu na kati ya mosuni na ngai nde nakotia yango na four na ngai na mwa moto ya mokie etumbama nango malembe ti ebanda obela nazobalola nde tokoyeba ndenge nini esuki odimine mwa moto mokie mpona ezwa mwa ta ebela bien. Natiango na 430 po eza meze moko bien mpona kotumbela misuni. C'est bon. Comme nazozela biloko na ngai eza na four ebela nazotanda nano mesa awa kote oyo papa kovandela mpona papa fatala kote ya porte ndenge bamikolo balakisela biso. Nde nakotia basani na ngai deja mpona koganye temps bapapa na ngai balia deja. C'est bon. Maman oza kosa lisungi? C'est bon, lisungi ezali nalinga kaka bafourchette na banini oyo rapidement. Oyo sani na ngai nakotia loso elingisingo deja nde nakomeka kotala mpe biloko na ngai mpe moto ndenge nini ezokoevolue. Alati eloko mpona nazwa moyen ya kosimba bien mpona four ezikisaka mingi.
eza nanu moyena balola ngo eza te totiki yango nanu susu eza mwa ta etumbama nango malembe malembe. Dès que vous avez des os sur la main, bisous, on a déjà fourchette la mbili na guaranach et na okata oyo pour natia na kati ya bavere na bisou. Bon, nazotala misuni na ngai namoni ke deja misusu ebandi kobela nazoluka moyen ya kobalola yango malembe malembe mpona ezika te na baloli oyo esali mwa kozika mwa kobela echange ngambo mosusu na kokoti yango lisu na kati ya four ezwa mwa temps ebela bien. Bon, nazotama nakangi deja natila mafuta na nga na moto natia matungulu mpona kosopa ngo likolo ya mipanzi ntango ekebela esalaka bien so ozolia loso na mwa bitungulu likolo na mosuni ezalaka bien mingi nde nazokalinga yango elemba mpenza ntina kosopa ngo likolo ya mipanzi na ngai esala bien mpe kokozala kaka sec bongo te nga na prefera kotia matungulu likolo nde yango tozokalinga yango. Tellement eza ya kotia likolo ya misuni natiango mwa minene ya mike makasi te po ya mike makasi nde tosalela basoso ya minene boye ntango ezolemba osopi likolo ya misuni esala te. Nazoprofite mpe natala misuni na ngai na moto nayeba ntan nango ndenge nini ezokokende oui namoni ke deja mpe ezokende kobelabela deja nde nakozwa moyen ya kobalolaka yango oyo eza na se mata mpona ezika te oyo eza likolo ezika te. Yalingaka mipanzi ebela malembe mpona eza na mikuwa soki mikuwa elembi te ezalaka mwa makasi moyen bato mosusu baprefera kobukuta mikuwa alie mosu na bukuti mpe ezalaka bien yango baprefera yango ebela malembe esalaka bien. Matungulu na biso ezobanga yango malembe tozela yango ebela mipanzi mpe mpinga ezokobela. Mais maman, pourquoi vous avez les tomates? Dans mon abonnement, je vais faire un bon matungulu na libimba na likolo ya bamisuni. Oui, bamisusu batiaka na bango me nga na prefera ya kokalinga mwa ndambu mpona etika solo na minoko te po soki otie mbala moko eza nango bien mais etikaka mwa solo moko ya litungulu na mbuma mais soki okalingi yango odeya wana ezosila ezala so na solo te yango na prefera kolongola mwa solo ndambu boye na kokalinga ntina kosopa na mosuni motu meme aniakuti ezala so na bango masolo ya matungulu te. ezobaluka nango esalingama mpenza po elinga mwa mokie nete kosopa likolo ya mosuni na biso. yango natika yango ebanda na moka mokie wana namoni lelo papa olia bien. Oui, alingaka yango mingi papa alingaka yango mingi po
Mais là, il y a des gens qui kolinga pour la recette ya bangolais quoi. Oui, bien sûr, mais papa il y a un agneau surtout tellement content m'a dit surtout Oliamo calamité n'a pas eu qu'on répéter. Mais attends la palestine pour ça je suis content m'a dit sur ça bien mais alinga content m'a dit soumis. Mais la préférée que ça la au père il y a un bien. Il va bien prendre pour la demi. Quand on a dit c'est ça identité na bango ba. Mais oui, on est identité, on est dans la catégorie anti. Dongundi ami tomatala. Katula keti keti. La mutima kukala. Dongundi ami tomatala. Ingaya venzambi kaka intu na vita za zonso nomi kala kibakala ya venzambi tu muna vita za la mipandi na biso po tobaloli yango déjà tout le monde que déjà ça va et tokozolongola yango déjà totia na sani na biso tokotia yango awa kani olobaki il faut kozala na système ya classement nalinga classé ateke ezala nango ebele mais koyeba kobongisa yango na sali po epesaka mpe esthétique biloko décoration et ça va bien et ça va bien appétit En tout cas tangu zanzungu mwelami ibukanga kwa wange ya venzami isanga nguvu kyani tangu zanzungu mwelami bokanga kawenani zambia kakako nazotia matungulu na ngai nakalingaki likolo ya mipandi na ngai on esala mwa bien soki moto azwi mwa mipandi akoki mpe komema na matungulu ndambo eza na bandenge ebele bato mosusu batiaka na bango na pima vert edepandaka na ndenge moto alingeli asalela yango mpona décoration na ye nga na préféré nango osala na matungulu boye mpona etiela bainvité na nga na table nde nakozala na mposa ya kotia loso tellement eza deja moto ekesunganga mpe mpona ezala mbala moko na ntanisa na ngai nga naboyaki kolongola yango mpo eza moto boye eza deja bien ke ochauffe okomona ke loso nange epesi moko eza mpenza ya kokangama te eza mélange na crevette yeah.
nazomona bacravete na biso ezali minene makasi mpo ya mike mpe ezalaka estce ifoka ota ya minene obe na ya mike mpe eza nango problème te? Bon, edépendaka neti nga bapréféré nanga kosomba oyo ya mesure oyo eza bien mpona moto soki deja tiango na sani ata 4 eza bien ke ya mikie etonda mingi eleka na loso oui na préféré nanga ezala boye ezala bien. Ezotia deja balutu na ngai mpona invite bapaya na ngai baya na mesa. Naza mpe na mwa jus ya champagne. Oui. nayebi ke bamisusu bainvitanga okomela bawa manzanza wana préféré kotia oyo ya pomme mpona bapai na ngai bameka komela yango esala bien. natia mpe mwa mai peut-être bamisu bapréféra mai soki azolia mwa mai pembeni atie mwa mai na mai. Oui, tosilisi na biso kolamba nasali mipandi batumba na loso ya crevette. Mpona loso ya crevette ezali na posa ya matungulu ya ndembi ya ai na cube magie na bapetit pois na ngai natie na kati na crevette nde nasangisaki na kati ya loso nde esali boye. Mpona mipandi na ngai nasalaki piment vert matungulu ai na bepisi na nga poussière muscade nde natumbi mipandi na ngai. sikoyo tozozela mpe bainvite na biso bamata na table balia. table na nga deja ebongamaki bainvite na nga bavandi toza na mipandi na loso ya crevette toza na responsable ya ndaku toza na oncle Destin toza na mama na biso mama Dorcas ine mitasili masolo na kikasi po kuna toza na papa Bet mwana na ngai. Bana misusu bavandi kuna mpona table na biso baza na bango me bakolela bango apres. Naza mpe na bafruit na ngai naza na frigo na kosala yango apres kolia bakozoma dessert ya kolia. Bon appétit. Merci. Oh, na mokili oyo
merci. Bile moko bomoni émission na biso ndenge eleki ya Elingu. Franchement biso tomeki yango tolie en tout cas eza kitoko makasi. Na bandi tango bobomeka mwana bandako ba papa bakozala jamais décide donc bakosepela nango. En tout cas tokomi na suka émission na biso na imité mama soko zali na liloba. Totondi yawe na ndenga sungi biso na émission na biso eleki malamu na Kikasi Pro TV. Mama yawe totondi na nyonso ndenge eleki. Pe nazali koprofite kokomisa bakimia na bakasisiste nyonso précisément la paroisse ya Calgary na bamama nyonso pe na bandeko na nga famille Gorge, famille Prédi Gorge na Limonton, famille ya Prédi Mankodila na Lyon pe grande sœur na ngai na Lyon Dionès Karina mobali na ye monsieur le maire na komisi no bakimia pe baparents na mama na nga bisika zali bandeko na nga nyonso na Kinshasa partout bolanda biso na komite bio bakime belé vraiment na sepeli mingi na chaîne ya Kikasi Pro TV boumela. Merci beaucoup. Restez branchés sur Kikasi Pro TV. D'ici là, portez-vous bien, à la prochaine. Non, non, il y a la semaine. Barcelone, Barcelone, Di et Elingi na kisani mama. Mais quand ko koni pas. Ah, les gars, faites dans votre machin. Tokosala loso ya carotte. Les loso, pardon, ici le long. Vous avez appelé mon Congo, t'as la